bandeko na ngai ya poto ya mokili mobimba boyoka na bino base na YouTube boyoka botala bomona bozwa eloko te po tunanga komba chaîne nini mwana ya mama TV chaîne eyeli bino biloko ya makasi oyo bolingaka ba actualité mwana ya mama TV chaîne ya makasi ya ye moko mfumu États-Unis mfumu wa States face à face na ye kuna nani Barack Obama longo Trump fora na ba Trump Dems mwana mama kolo ya chaîne ya YouTube na bino oyo bosolo Dems mwana ya mama Dems muninga ya Trump seke ya kosambeza te yibaki mbongo ya bato ya gouvernement awa na mwana mama TV balakisi bamoni muyibye comédien moko musicien moko asentaka violaka bana bato awa na mwana mama TV tolakisi asaka ndiboye mwana mabe awa joueur moko boye akoma ne footer akoma ne PD nani yango joueur PD beta ko subiente awa bakolakisa ngo sia abonnez-vous massivement na mwana mama TV nana zoloba papa liwa mwana popé mikolo na lobi mikolo popé yanga papa très fort c'est que les ko yinda mabe États-Unis bukani States indi Deps mwana mama TV papa liwa lobi tozo continuer ko beta bango gauche droite Nsangi Mbunzu da mwana mama TV champion oui I love you Voilà mbote na balandi ya Info 16 pe balandi ya mwana mama télévision mbote na bino esika bozwami merci na ndenge bo permettre biso tokota na bandako na bino po tosolola makambo oyo ezo faire évoluer biso makambo oyo ezo salake tokende mwa liboso na likambo oyo ya DV Loterie bomona ki tosalaki première élément na biso to première émission na biso to yambaki oya biso consultant expert consultant na biso bazana bango ebele oya biso to yambaki ndeko patient to yambaki ye amekaki ko expliquer ndenge nini okoki ko beta DV Loterie amekaki ko expliquer ndenge nini okoki ko vivre na États-Unis lelo tokokota penza na mozindo na lisolo yango wana nake kopesa mbote na ndeko pasia bonjour. Bonjour papa Munga. Ndenge nini boni santé calme kaka Kinshasa na rythme ya Kinshasa to sepeli to komisi nzambe to moni mwambule zobeta kasi tala kaka ezamboka na biso atata ndenge balobaka lelengi salisela ba famille tozo bomba mutakala mboka na biso mais so yepe tozo bomba mutakala ngo petro monteke mabe obandaka ko continuer vaut mieux to dénoncer pour moto ayeba zo sala mabe place eza mabe place peza malamu ya solo likambo uti koloba il faut to dénoncer kasi omoni biso bapaya tozana na mwa kobanga wana ifona yebisa mopaya lisusu te toza bapaya papa biso tokoma na mikanda ya mboka mususu kasi omoni tozomi lengelake tokota na bambeba te bon ntango ngonga ekokoma ke toloba oyo tolobaka loba bimisa ebongo tokoloba makambo nyonso wana kasi na mukuse mboka ezali kokende na nzela malamu te voilà na mukuse mboka ezali kokende na nzela ya malamu te wana bapaya bandeko bazota libanda bazoyebisa biso deja pe biso moko pe neti biso oyo to vivara deja awa to yebike mboka bena ngauna lobango clair mboka eza bien te bandeko mboka eza bien te embouteillage ezosila te mabulu ezosila te pasi ezosila te donc biso oyo bakolo mboka to na droit ya kolobela ngo nyonso ndeko pasia bandeko babengi ngai ti omoni ngai na landio
ti na bureau nazolanda yo po nalembi na bapel ndeko patient bato bazokomituna yo moto ozobetisa DV loterie ou bien aux agence na yo moko esalaka ke bato baganye DV loterie to ndenge nini? Bon, nakanisi mutuna wana eza ya mutu ya mingi po ete ngai pe ya solo nazwi ba WhatsApp message, ba Instagram, ba Facebook, bato bazokomela ngai na ba messengers, bamusu bazoluka ba numero na ngai na ndenge na bango bazozwa ngai me nazokama parce que bakomi ebele bato nyonso bazotuna biso mutuna wana. Il faut na koyanola nde boye ngai navandaka na mboka États-Unis bisika wapi naza na bureau na ngai ya immigration. Bureau na ngai ya immigration ezali kosalisa bandeko bauti awa bake kuna na ndenge ya koluka mikanda na ndenge ya s'installer na ndenge ya kobikela na mboka ya États-Unis. Soki pe mituna ya mama ezali mama atikalaki ya mwana atikalaki mwana ifalanda papa poto to ganyaki loterie kasi carte na biso na comité green card obie to luka tozoluka musala tozoluka to déménager makambo nyonso wana to loba affaires sociales to loba kango legal counseling na anglais legal counseling biso tozali ko provide legal counseling na bandeko bazali ko koma kuna. Kasi na ndenge na mikuti wana Kinshasa na ekotala bino na ekotala libota na ekotala ndenge mboka ezotambola après changement oyo tozelaki mapona misala eleki totala ndenge mboka ezotambola neti en tant que membre ya diaspora. Nakomi awa bato bazotuna ngai naza na bureau te ya bosolo nazali na bureau awa na Kinshasa te naza pe na office te parce que bureau oyo nazosala awa eza pona ba travaux na ngai ba projet na ngai eza te ke place na bengisa bino boya kobeta loterie te parce que moni pona kobeta loterie faut naza d'abord na cameraman oyo azokanga ba photo dimension oyo États-Unis il faut nazala na imprimante pona ko imprimer certificat na participation. Il faut que na computer ou eza connecté na wifi pour na kozala capable de computer ordinateur sur computer ordinateur pour na kozala connecté na wifi pour na kokota na site ya département d'état yango wana na lobi bande ko nyos bazali koluka ngai na salisa bango na koki kopesa nde lisungi ya conseil kasi ke kobeta nga na zobetela bato abate pour bato belé na robeta wapi ya yueza $5 to $10 toujours et puis là on a monnaie pas na yo sincérité pour ngana ndé na ebeli ba congolais so ba ebisi bango a sentir idée que moi $10 moi $20 ekota olingo sala bureau ya mbangu na yebi bato oyo bazali kobenga nga na Angola ba mubengi nga Matadi na Kinshasa kutu koloba te des milliers déjà ba mususu na Goma ba mususu baza na Kisangani o balandaki ba video na biso bazolukanga ba ebele pe naza na kati ya États-Unis ba mususu nde basosola ki balobi émission zelekaki na Kinshasa ndeko soko za na Kinshasa pesa biso adresse ya bureau na zotinda mama na zotinda kulutu na zotinda yaya baya obetela bango mais na mukusi na koloba ke nazali nde patriote oyo naza na souci ke boya tozala ebele na mboka mokonzi Amerika po ete tango toza ebele kuna tokobundela ekolo na biso na mbongo na lobby na système ya lobby na système ya économie na système ya bana na biso bakotanga ba classe ya pamba na système ya mituka eloko nyonso oyo nzambe atia na mokili eza kuna na États-Unis et bongo soki toza ebele mboka na biso pe ko bénéficier ebele lokola ba Sénégal basali lokola ba Ghana basali lokola pe ba Nigeria basali makambo ebele bazwi yango na États-Unis wana même ba film na bango ba Nollywood bazwi kaka Hollywood bakati biso pe tonga to sala Kinwood to Congo Wood pe batu basala ba film to produire bango mais toza muke tozo banande ko mibongisa siko poto yeba ko ataki libota mobimba ndenge ya kosungana voilà mais de côté zo wasikuna na makambo ya DV loterie na DV loterie ndenge explique ki bato ke il faut bazala na passeport mais biso toyoki ke option moko eza na kati wana soki ozana na passeport te okoki ko crocheter yango lobi ke naza na passeport te bango ba comprendre na bango ke moto aza na passeport te mabeti quand même
Papa, oseki singa omoni mboka oyo biso touti oyo babengi États-Unis d'Amérique eza mboka ya mibeko. Eza mboka ya otolobaka kotambola penza na ndenge elongo bani. Kuna makambo toyebani na yo yoza mwana songolo yoza famille ya songolo frère na biso église frère na biso église yoza na bandeko no bakendaka kinga kati kuna makambo wana bakinga kati ezate kuna ezande batu nyonso na molongo moko na sina lobango lokola mobeko wana bimaki epis président ya république na lobi Donald Trump président na biso asignaki yango ebimaki comme loi mbala moko bakoti yango implémenter yango donc mobeko wana esi ekoti déjà nga moko nakotaki déjà na site na sina moni na bato bazobeta bazomona place wana bati balobi numéro ya passeport kombo ndenge komami na kati ya passeport date d'expiration ya passeport et puis bati yango en rouge que soki oleki étape wana te moyo continuer na se kotoyo ezate. Donc étape wana babiloko wana bazali kosenga na lobaki bien na bosembo ke basali yango pona ko éliminer ba fraudeur nyonso muyo oza awa mutu aza na kisangani kuna azobetela yo yebi kutute po azui azaka na photo no ya kala to ya mama no apesa photo na yo azui abeteli yo chance loko pamba aye a gagner tango gagner non ndeko mwana mama TV na yo obike o gagner il faut pesa nga $10,000 pour na pesa yo information wana pesa nga $5,000 na pesa yo bo yo posituki bolobi menga na gagner ndeni na betela ki yo bon tango ya beteli ndenge wana tamu susa bosana ki bana na omibale omoni mais yo gagner siko bana bakende wapi tamu susa betela ki yo comme célibataire nzoka yo si obali déjà ozana mwasi omoni biloko wana yaki na ba problème ebele ona yebisho ke bureau na biso babengi Baraka Business Consulting na kati ya Michigan Grand Rapids ezali kosunga bandeko nyonso ya Lansing ya Kalamazoo ya Illinois bango nyonso bazo ya Iowa bazoya Indiana bango nyonso bazoya kuna potozo sunga bango na bureau ya Baraka Business Consulting wana pona ba kokoso wana na utikobimisa. Donc bandeko bozu déjà réponse bino bato benga kinga ibotuni ba question so mutayibisio ke en tout cas robeta no devele kinango sankuza na passeport zongele kande tolo baboye a escroquer yo mbona yo dombo no kende pambate zonga kende ozambo na yo obandela robeta DV loterie mena ko bakisa boy na ko ba soki ba beteli o DV loterie ezala $10 ezala $5 ezala 50 obofuta kinenge boyo kanaki il faut imprimer le certificat de participation wana zala sirke ba imprimer certificat de participation wana za na numéro na yo unique et puis elakisi ke eza ya États-Unis certificat wana ndeko salisa yo tango yo komi na ndako obombi yango na mois de mai sanza mitano oyo zali koya bako publier tango bako publier na site na bango il faut certificat wana ozala nango pona ko kotisa numéro na yo wana numéro unique na date de naissance na yo na kombo na yo ya famille mbala moko elobi ke yo ganyaki to ganyaki te na pena bakisi boyke batu oyo bako beta bandeko nanga bakongole na zolo ba munoko obinu nyonso uzoyoka monoko na biso ya lingala batu nyonso bakobeta ane oyo na prédire que chance kozala ebele batu ba gagner ebele pointe imagine toi babetaka chaque année zalaka entre 10 et 14 millions monde entier bamboka oyo eza qualifié ba participaka sikolo kola bati critère oyo ya passeport et puis kokoya na ndenge ya mbala moko ka ya brisque bona mois de juin 6e mois awa et éliminer bato ebele biso bato tosala ka musala na toyebi ke peut-être même moitié à 7 millions bakokoma te parce que bato omoni passeport pona kozwango ba mboka mususu neti wa biso il faut mbongo il faut kozela mais bon ce qui obundi na makasi na yo pe na na lisungi na nzambe ke ozui passeport na yo na koloba beta ane oyo parce que lokola bato ebele bakozala éliminer bino bato kotika la moke chance et bakisa ce qu'on appelle en français la probabilité de gagner augmente du fait que vous êtes un petit nombre yango wana probabilité wana ke chance que bo gagner et bakisa mipe mais esengeli kolandela pe ko beta ndenge balobi beta kaka mbala moko ko beta na decibel café te
ndenge na bakisaki na lobaki ke mama na papa kaka nde bakobeta mbala mibale. Mama abeti a déclaré papa na bana, papa abeti a déclaré mama na bana. Et puis batu mibale wana nde bazala bosenga ya passeport mama na papa. Ce qui peut papa mutoza na passeport ye nde abeti kaka déclarer mama na bana kaka mbala moko. Ce qui peut pas maman nde za na passeport abeti a déclarer papa na bana po papa za na passeport te moya beta ezate. Et bongo ce qui nzamba salisi ke bazui ba gagner nde bazui ba passeport pour batu mususu. Nakanisi oyo penza eza clarification na linga ki batu nyoso ba comprendre eloko ndenge ezali ke ce qui passeport eza moko ya parents za na passeport akoki kobeta déclarer ba mususu. Ce qui nzamba salisi ata boza na chance moko wana ta mususu boko gagner. Yango wana ndeko na ngai eza malamu mingi butuna na yo. Voilà. Sikoyo tokoti na moto yo abeti na EDV a gagné DV mazani na mbongo voyager te. Doye koto yo tu dois kemba ka grave $1000 pour mon angwa wa foma bonde li pangala si ya osala na te. Omoni yango tozoloba il faut ko kende kaka na cadre ya légalité. Makambo ko bebisa yango te ke bo yo otia mwana kasi na yo na kati po ozwa mbongo po soki baki ba découvrir eloko wana ekoki ko bebisa nyonso na ba oyo misatu mine bazaki na chance na bango okwesi ba chance na bango po bakomi ko sala contrôle penza makasi ezala ba couple soki yo betaki yo moko comme singleton donc célibataire et que au gagner et que oyaki ko bala to mwasi ayeko kota na vie na yo lui fiancé okoki ko sala ke bozwi mikanda nyonso elakisi mariage en bonne et due forme boke sikoyo na ambassade bo déclarer bino ngana ganyaki mais na novembre watango na uti ko beta na balaki na eko bala mwasi nanga pe bokotse na kati bakosenga mikanda wana siko wana siko ezosenga tango bino bozokende kosala interview po il faut passer interview bo se préparer ko kende ngulu teke omoni lokwa to sto gagner tokeka ndengwana bakotuna bino boyeba ki mokolo nini bo bandaka bo vanda ensemble bo adresse na bino za wapi ba signe nyonso kolakisa ke boza mwasi na mobali eke libala solo esalamaki po bayebi ke ba faux couple pe bazali bazolandela makambo wana mingi na ambassade ezaka ko benda matoi bandeko na biso bazala mwa ikenge na likambo wana ata uzwi fiancé ata uzwi ndenge olingi osalisa ndeko na yo ya mwasi to mobali esengeli koyebela likambo wana ke komibongisa ya solo kotika mwasi na yo te mekende na ambassade lakisa mikanda ke bokendeki na commune bozovanda adresse moko mutuka na bino eza na badokima mutuka eza ya kombo na mama na papa biloko oyo lakisi ke boza libala boza couple po bango bakolinga bamona biloko wana po oko akokezwa chance akokende na mwasi na yo na bana na yo elongo moko sikoyo yana lobi oyo abeti azana mbongo te bosiko likambo mbongo yango tozozongela pe tozoloba bandeko na biso basala effort pour mutu nyonso za na 3000 4000 5000 te okoki kosala bo ezala possibilité mibale oluki sponsor moko awa oyo ako kiko defisa yo mbongo ya solo kozongisa pe tobetela kisete to sponsor ezala ola mutu amawa mutu oyo ayokeli ya bino naza na mbongo na biki bozokende ba visa na bino ya ko expire te boko makuna soki boko mikuna boba na kotindela ngai 800 par mois et bongo bosisa mbongo wana 3000 ou 2500 abakisi ka moi intérêt na ya muke wana bo ezali ti bank la mbe ndenge tolobaka moi intérêt no boya mibale tolobi bandeko bakuti kosala likelemba soki oganye lelo obandi bana moko likelemba na bandeko mosusu oyebi ke likelemba na bino ya $100 par mois yo mutu kolia bala suka lokolo zanano na une année ya ko se préparer ya ko préparer ba document na une année wana tango yo zoli ya likelemba na bana moko mbongo pe ko kisami pona ko mobembo na bino ya misa tutolobi boy okoki ko luka ba sponsor ou ndeko oyo aza côté na biso na États-Unis kuna na yebite soki avandi wapi to azala ndeko ndenge nini to camarade mutu nyonso oyo bakoki kotia na contact ki akolui kolwano ngana zo pesa bino 5000 wana tango bokoya bokomene pa na ngai
awa bobandi musala ebongo bobandi kozongisela ngai bobakisali nga ata $1000 likolo wana pe eza possibilité oyo ekoki kosalema mais esengeli mpenza bato bazwa makambo très au sérieux ezali seki te mpo chance wana bozopesa bandeko ozopesa mwana to mama akende kuna azwa basoin de santé na ye eya kokufa pamba te mpo na $1000 to $2000 po ndeko aza na moye te donc tosunga na biso en tant que libota bana Congo en tant que bapatriote mpo toyebi ke ndeko wana ntango akomi kuna nzambe akopambola yo mutu osalisi akoma kuna. Voilà, sikoyo moto abeti akomi na États-Unis. D'abord une question moko ndeko mo abengi ngai. Alobi nini oyo esalaka ke mbongo wana ekoma ba $3000 nini na nini basombaka po eloko yango ekoma $3000 po toyokaka ke visa ezalaka ofele. Bon, visa ezalaka ofele parce que aussi on gagne déjà. Mais eloko nga na koloba eloko eza na kati ceux qui bande ko wana ba salisio ko luka ba biloko oneti ba casier judiciaire omoni ceux qui oké kuna na ministère intérieur eza soit $50 $30 $50 ba sengi yo document ya police pona ko lakisa kenano bakanga yote to yiba eloko c'est la police un peu ça eza na ba document yo lakisa kenano bakanga yote ko za eloko moko ya $10 $20 bon tango zotondisa formulaire wana tolobaka DS160 eza na valeur ya $160 omoni eza na mwa ba frais administratifs pe ba imprimante pe ba nini pe ba communication omoni epa na bino ba mega ba nini ekoki kokota na kati mais na bosolo pe na bonzambe mutu moko akoki kokoma na $3000 te billet na ye ekoki kokoma 1200 1300 maximum 1500 kokende États-Unis siko soki obakisi mwa ba dépense osalamaki ya $300 ekomi 1800 soki pe bino pe bobakisi mwa 500 likolo ekomi ba 2200 to ba 2300 maximum pona ndeko o wana zokende mais soki eza libota sikoyo okokalkule mwana moko te parce que tiki ya bana na ba papa eza différent ya ba papa eza cher ya bana eza moins cher selon ba âge na bango pe koyeba ke mwana akozala na besoin ya document policité akozala na besoin ya casier judiciaire te akazaka na besoin ya biloko kaka certificat na de naissance ya kolakisa o papa koki koluka na commune to na hôpital alors bandeko o bazali kobetisa bato loterie ya ba agence ya ba cyber café bango ne tolobi bolembisa mwa singa bo kata kingo bandeko te tia prix oyo eza abordable ata soki eza nyongo akoka kofuta yango na mwa eloko muke likolo kasi kokanga esinga te papa na kingo banyongo eleka ebele te. Voilà. Voilà bandeko bozolanda biso malembe ndenge ezokende elo na sepelaka na yo papa siapo en tout cas ta moto amonaka te mais soki ayokaka yo akoyoko penza clair sikoyo papa na biso Pasia Baraka moto azwi akomi États-Unis ntango akomi na États-Unis ake kovanda a supposons epa mwana quartier na bango mais bagardaka barelation bien avande kuna sikoyo avant alongwa kuna procédure nini oyo ezali oyo kopermettre ye alongwa alongwe pe bien et puis a continuer vie na ye na kimia omoni papa mwinga nakanisi mutuna oyo nde mutuna munene nakoki kofungola bato mayele lelo po makambo mosusu tosi toloba yango soki opermettre ngai nakota na kati na mota penza na mozindo penza donc ndeko na ngai oganye loterie na yo nzambe afongoli nzela yo na mama to yo moko to na fiancé leki na biso ya na biso noko na biso kulutu na biso ya na biso papa na biso mama na biso to yambi bino na États-Unis bokomi ndako oyo eyambi bino nde tolobaka sponsor ya États-Unis place bokokomela il faut bovanda place wana ndeko wana asunga bino boyeba boyeba ndenge kozwa bisi to kosomba mutuka to kozwa musala kozwa permis de conduire kuna mais siko makambo nini nakoloba aboye nakoloba ke tango yo komi kuna okomi lelo banda koluka ndenge ya koaplike po ozwa carte verte na yo parce que bazo charger $220 département d'état chargeaka ya immigration américaine tango yo osiko komi na mabele na biso po si ozo déjà mbata visa na kati ya passeport okomi libre
oko circuler ndenge olingi okola la place olingi okoli ya place olingi okokende ko visiter ata Maison Blanche place nyonso ata na New York Washington place nyonso olingi mais sikoyo iluka ozwa carte verte na yo wana ofuti $220 linga sala ke mutu oyo azo aplike yo po ozwa carte verte azala na imprimante azala na ordinateur po erreur nini ezosalema kuna mutu ntango akomi kuna yo yepa na ngai no nakoma kilobi nazoluka osalisa ngai mpona koaplike green card na ngai nasali yango na telefone ntango nasali yango na telefone mpo batelefone nyonso kuna eza na bamega illimité nasali yango na telefone mais sikoyo na telefone nasali erreur mpo na nini nazwi account number te oyo tolobaka numero ya compte oyo ke ofongoli na kati ya immigration ntango na aplikele yo ou bien receipt number numero de reçu ke na futeli yo mbongo wana 220 soki boza 5 220 multiplié par 5 personnes ndenge famille yaki parce que kuna tofutaka nde na bakarte ya banque ou bien Mastercard ou Visa card ou bien American Express card bakarte wana eza ebele kuna na futeli yo mais eloko nazoloba awa kolinga te o déménager à tant que bakarte na yo na comité zela bakarte eya soki kosala 1 mois 2 mois moni bureaucratie eza partout bamususu bazwa yango na 2 semaines bamususu bazwa yango na 1 mois bamususu 3 mois bamususu même 6 mois parce que komi kuna kombo ya mwana ifale banda na M eke ko banda na N kombo ya date de naissance ya papa oleza la 95 eke ko biba na 85 moi babiloko amike na ko changer omoni salisimo sikoyo ba erreur o bande ko basali ko sala za ndeni erreur ya liboso basale lié sans que azwa receipt number ya application na ewana ki afutaki deuxièmement ba imprimer les eloko moko te ke atikala nango boy ceux qui toke na bureau to nakisi bango ke biso songolo mama songolo papa so to aplikaki application na biso pona green card e na ndako na adresse songolo menano to ça fait 2 mois 3 mois nano to zui yango te siko tango bakoye pa na biso na bazana eloko moko wana te tokolandela ngo ndenge nini omoni kokoso o na lobi ke vanda place wana atake bundeko bozoyo kana na makasi te boyo kana bluka vanda wana zelati ba carte na yo soki ebimi parce que adresse oyo ti wana na immigration nde place bakotinda ba carte tango yo déménager olongo place wana sans que immigration za la notifier bango batindi ba carte pa ndeko wana yo si okenda soki pesa motema mabe azu ya bwaki na toilette soki pe aza motema malamu akoki kobenga yo apesi yo soki pe ayepe asi alongwa na adresse wana mutu ya sika monika bakarte ikomeli yo bato na yebi yango te abwaki na trash omoni abwaki bakarte ou bien bato ya immigration bakoma kosala soki baye wana batuni mutu songolo est-ce que papa sia baraka avandaka na adresse oyo na bana 1 2 3 4 5 bazali balobi te bazala lisusu te bato wana bazongi na bakarte wana bito kotika yango te soki totika expliquer wo baotelo wakala mingi non bakotika bakarte wana te papa nde problème place ezali bake na yango kuna na bureau basali 1 mois bazozela yo benga kate to yo zoluka yango te bazu ba détruire yango tango ba détruire yango 220 ya bato nyonso abuya ekepamba siko pe tango yo ko appliquer obandi lisusu processus à 0 wana ozalaki na besoin ya green card po banda musala po ozwa permis de conduire po obanda ta classe makambo nyonso ekomi bloqué obande lisusu à 0 obande lisusu kofuta et puis lokola sikoyo ya liboso bapanza babebisa yango donc oredéclare yango te ekomi sikoyo ekozwa ota inane mpona kozwa yango lisusu donc nakanisi eloko wana nalobede yango bien ya mibale nalobi bien soki yo okomi kuna kodéménager nano te ata okomi epa ya yaya bon oyoki ke mama kulutu aza okomi epa yaya na Charlotte Caroline du Nord oyoki ke yaya na mususu aza na Washington na visiter Washington grand pays lokola yo za na mwana moko to mama na mwana wino biso tolongwe ko toke kuna toke Washington boke na Washington toke okomi na Washington kuna yo zozela ndeko ayetindelo ba carte soki ekomi kuna ezalaka ndenge wana te soki omeki ko déménager il faut okende na site ya immigration o notifier bango avec certitude adresse na yo ya sika place yo kozala po kuna ba adresse papa ebunga kate na GPS ebunga kate donc soki na lobi adresse nanga eza 2346 avenue du Nord na ville Songolo na état Songolo yebake ekozala kaka ndenge wana confusion ezate
bakoya koluka yo pe bakoki koya ko vérifier que oza wana. Make sure que adresse ou changer adresse na cadre ya système ya immigration au côté na site na bango usic.org au comi.gov au comi au luki formulaire wana ya changement d'adresse ou remplir yango ou imprimer au tindeli bango ke ngai songolo nazali susu na adresse wana te mais na komi place songolo soki mikanda na ngai botinda ngo na adresse boye olandinga ya misa mibale yango wana ya misatu na koloba boye bandeko bazali koya kuna bozala na molende bovanda nano makambo komi kuna olingi mbala moko otia babitidi ya bakinwa tanke nano yekoli mboka te mibeko mboka te olingi bo obanda kokende na bafete ti ba 2h du matin obanda koluka bafille ya batu oyebi te oke kuna soki kaka fille alobi ke simbaki na libele papa kuna boloko na lobi boloko ezate ke toyokana na famille te soki afundi yo na polisi ke osimbaki na nzoto parti na nzoto na ye ki asepelaki te ndenge yo simbaki ye papa kuna eza boloko ata preuve ezate ye nde mwana mwasi ni mutu alobi te ye alobi ke osimbaki ye okay na munoko na biso kuna tolobaka he touched me inappropriately this man touched me inappropriately esili ubi alobi this man is harassing me sexual harassment esili papa vi na yo ebandi kobeba bana moko yango tolobi makambo wana tozobetela yango sete zela yekola ba kutime yakuna ba tradition yakuna mibeko yakuna makambo eza nde nini malembe avant oya kobebisa dossier na yo nde eloko wana siko soki mutuna mususu ezali ekozala mingi qu'est-ce qu'il faut faire pour na koresir vie na États-Unis. Voilà côté wana nde yango vraiment bandeko bazonyokoma mingi poto yo aka na États-Unis batu balela kaka ote ngana zoke makambo ezosimba te na batu bazana kingasani asuka na kaluka ndenge baolela mutu paza na États-Unis akomolela pe kaka nde wana donc esala biso mwa confusion ndeko pasia pour mutu a réussir vie na ye na kimia nyonso na États-Unis il faut asala nini mama papa ozolanda ngai vidéo o il faut partager yango ya solo o tozopesa e okozwa ngo na cyber café te okozwa ngo na ambassade te ata na ambassade o tozali kopesa elingi eliza ba conseil moko ya mutu ya makasi pona ko réussir vie na ona États-Unis tolobi boye tango yo komi kuna ndenge na lobaki ke ozeli ozwi ba carte verte na yo ndeko na ngai ya mibale tolobi bolimbisi vandisa libota na yo place moko otolobi l'unité familiale parce que moni bandeko bazali kokoma kuna ndeko na ngai bakomi kuna mama fongoli miso papa fongoli miso komi ngai libala o eza ngai te na kovanda na mwa ndako moke boye te na moni bato mususu bazana bandako minene na kovanda na mwa mutuka nano tosombi te na moni bamasa bandeko bayaki ane pasi bakomi deja na ba Mercedes ba Cadillac ba Acura ba Infinity pokuna mituka nyonso za minene oya awa te bozobenga baketi te baketi wana eza kuna te donc eza kuna te nazo biso bosolo eza kuna te mituka kuna eza bolite ebakata vimbo donc ovandi na kati ya mutuka yo moko mesetinga kati alors batu bakomi kowela biloko batu bakomi kowela mbongo eye kokotisa satana kokota na motema ya mama mingi na lobi ba ser na biso ponga na lobaka na bosolo nazwa pe mutu na nzambe basi na biso to gemba na kini siwo komi ko kemba la inane ya pamba bala moko komi onga libala ezanga susute na komi na musala na ngai na sina zu permis de conduire alingiati kama papa ou bien alingiati papa alingiati kama mama ko pesa penza koko soke mama place akokende akomi ko kemba ye moko papa place atikali soit na bana soit ye moko akomi ko kemba ye moko mais tango bozana bomoko a bible lobi kebe me l'unité Dieu béni bato bazana kati ya lisanga moko nzamba zali ko bwakela bango mapamboli na ye pona nini parce que tango boza bino nyumi balé soki ke côté à papa moi problème ezali lobi mama totinda combien
Côté à maman pe problème ezali mama totinda moi ou totinda combien likambo ya mwana eza problème oyo mama tosala ndeni ni pona likambo oyo parce que ba bénéfice mususu neti ba taxe oyo ka tozwa ka taxe kuna na États-Unis chaque fin de l'année eza mbongo ba pesa katango bino boza couple boza pe na bana mbongo na lobi mbongo ebele 5 000 6 000 parfois 10 000 même 12 000 yo ngai na bana na ngana mwasi na ngai tokobeta boye tozwi mwa mbongo wana esalisi biso tosala mwa projet mais sikotango bino bopanzani ebebisi problème déjà donc eloko wana na ngana temela yango mpona ezoboma succès ya bakongolais na kati ya États-Unis esengeli mama papa ntango bokomi kuna bomoko makambo yo papa mama okefunda mobali no na police ke abetaki mwana ke mama obenga ba voisin ke mobali oyo amelaki masanga ntango yo ozofunda ye ozobebisa nde record na ye okoki komela mekokumba te ceux qui ont meli kokota na volate ceux qui bambila babwili yo pembeni kabo esili babotoli yo permis de conduire siko banda okende musala ndeni temesko yo elo moko peza na culture ya basi na biso yeshasa batosaka mpona pasi batosaka mibali awa mpona pasi ayebike mingi awa na Congo bato baosala ya mibali mibali oyo bapesaka mwa position na ndako mais siko akomi kuna balakisi ke yo pe oza na droit utwete ya ogaze mobali mutegeza lokola mutu moko pona ya boko magineti na esclavagisme pendant temps wana ayesi ko bapesi liberté na ye ozomona te ke yango mutu ezo compliquer makambo wana nyonso papa mwinga yango nazoloba soki tokomi na États-Unis nga nazala mwasi nazala bana 5 et puis mwasi nanga alinginga makasi nga pe nalingi mwasi nanga makasi pona nini ezali po tozali kobatela bokoko na biso oyo tobengi tradition to coutume to bokoko na biso esengeli tozala nango partout okomona ba arabe bazali koya kuna ba arabe bayebi ke mwasi avandaka na salon te mwasi bona boyo omoni bango ba wara ba musulman bazoto sa religion na bango ndenge wana mais mingi biso ba Kristo nde tozopanza mabala ba Kristo na biso so to considérer ba tumususu wana niti ba pagano e bongo siko biso ba Kristo exemple ni tozali kopesa po ba congolais ba komi kuna mwasi abandi revolte mobali a comprendre te mbala moko basuki na balabala to basuki na tribunal yo kenenzela na bana ba ekonyokwama omoni loko na zoloba yango wana de lisolo to yoka ya ba 100 mètres wana za abna ya solo ezali non, 100 mètres kutubuke ba yipsio soki oyoki ke mwana mwasi wana za na fête songolo to na immeuble songolo kokoma kana immeuble wana kutute atako parka ka mutuka na appartement wana te po soki abengi kaka lobi na moni mutuka ndeko wana eza na se wana kaka la seconde bambila maboko na sima bana moko ba memi bino o violer probation na yo papa mwinga ngai na tanga awa pe na tanga na États-Unis na yebi mibeko ya mboka wana très bien yango moni na beti 18 ans jamais na koma arrêter jamais na kenda ko samba jamais na koma na ata moi problème ya muke po ete tozo bikela nde na mibeko botosi ya mibeko ya mboka wana sikona ke na point mususu po yo lobi nini nde succès na lobi ya liboso l'union fait la force libota etika la place moko ya mibale ndeko nanga tango bokomi kuna boyekola anglais munoko wana kuna lingala français kikongo swahili kende kobika eza nango na tina moko te il faut koyekola nde anglais et puis ozomona mutu a gagné loterie lelo avandi na Kinshasa olia banda kotanga ta mo anglais awa ke esalise tanga kokoma kuna abandela ta what's up man, how are you doing, how can I find my way through no avandi na lingala na ya kolisi yango makasi tanga kokoma kuna ezala mukanda boye bo interpréter lengai ezala appelle boye yo zwela nga téléphone solo na batu oyo donc omoni makambo mususu oyo pesa biso non seulement kanda mais zo comme sabiso bon mutu azolinga conversation na yo na docteur nga na yo kango makambo na docteur azo yipso mama eza boye pona nzoto na yo nga na yo kanga na yipsa mama mwasi na yo makambo ya nini na yo pona nini kabwana
Non, papa. Tona muka. Mboka mokili esili koma développer. Okoki kotanga mwa anglais ndambo awa na Kinshasa, ba the young leader school, ba nini, ba kadi. Anglais wana oyo totanga kawa kuteza nayo kuna eza moi na bute kokanya. Mais non papa, mais ko salisa nyoso za anglais, ko salisa yo comprendre, oyeba ko tonisa ba formulaire mususu. Mutu azokende koluka musala ba yebisi formulaire yango tondisa. Pona koyeba place akokutia kombo na ye ayebite. Place balobi no date de naissance ayebite. Place balobi adresse na yo ayebi akokoma adresse soki akobanda inverse. Ou bien akobanda na cité to commune nini ayebite. Yango tolobi boza la tana minimum d'instruction. Non seulement que au komikuna na moi anglais na muke yekoli awa, mais zala pe yekola neti mutuka awa. Na main gauche te biso toza ba main droite ilingi koloba volant ezande na gauche oyo levier ko changer vitesse ezande na main droite awa neto kumbaka boy boy siko banda ko yekola déjà awa okita kuna ta na moi expérience ya permis de conduire tango koma kuna to koti ope ka moi classe une semaine 2 semaines lokolo si okumba déjà na moi ba catch na bino awa bala moko et fongoli onzela ki ozo permis de conduire. Donc moi babilo comme ça que na permis na biso non ba kondimango te mais na lobi que moi ma yele si fungwa miti oyebi déjà que voler za la kaboy ba demaraka mutu kaboy et awa pe ba ti vitesse 40 à l'heure à 60 à l'heure pour kuna ba balabala biso ba place musu ba vitesse ti ba 180 à l'heure mais wana zo pour boine ti ndeke ba 180 à l'heure na yibisio ba autoroute mususu ba 140 ba 120 mais siko tango yoza na kama expérience boy tango biso to yambaka bino to zo sunga bandeko wana okoti na balabala ozo banda ko yebise awo nde bakotisa ka fongolo ya ko démarrer moto katala kaka ozo la ksaye ke onde embrayage oyo nde frein oyo nde accélérateur babilo kwa mike oyo nde levier de vitesse obona boy po mitu kana biso mingi kuna eza nango ba automatique eza nango facile mais mutu ayeba ta moi notion de base awa ya driving school azala nango na moi anglais siko na lobi bo tango yo komi na États-Unis po yo lobi succès ndenge nini ya kozwa succès yango na lobi vidéo bo partager yango au komi na États-Unis na moi anglais la wana mbala moko luka kota na collège au continue au kolisa po collège za neti ba institut supérieur o ezotangisa anglais po okolisa ngo mbala moko parce que à partir à collège mbala moko za nzela mokuso kota na université tango ngana komaki kuna na kota ki na collège tango na yekoli mamo anglais komi moi mulai mbala moko na appliquer na université ba how is your level English level ba testing yo zolo ba anglais kitoko yo mbala moko okobana kuzwa ba cours na ba ISTA ba IEC ba IPN ba inikin ya kuna sikoyo ce qui osala ka économie ozu économie ce qui osali nini mais elo papa patient baraka ekala kufungula miso biyembe na muzinga ndenge nini moto akozo pena succès donc banda kenda ndi à vivre makambo na ye amoni pena bonheur que non na so nazali ça va succès pena ye na makambo na bon nalobaki eloko ya liboso okomi na États-Unis ko déplacer te ko déménager te jusqu'à ce que ozwa carte na yo verte tango ozwi ba carte verte na yo luka bozala na bomoko mama na papa to libota ndenge bokendeki kuna mabana batika bana pe bakimaka ye moko bakimi papa to bakimi mama komi komitelenga na ye moko bana po basituki bamoni monde moko ya mikili baabandone mama nalobi bien bozala na bomoko po reveni ya yo oyo ozwi koto nga nazwi koto oyo tosangisi tosali misalisi kuna mpe tosalisi bato baza awa ya misa tunalobi bien bandeko boyekola mwa anglais ntango bozokutana na Kinshasa oyoki oganyaki banda mwa cours na yo anglais banda cours na yo ya driving ya kozwa permis na yo de conduire biloko mibale wana kosalisa yo ntango okoma kuna oyeba ata ndenge nini ya koraplir ba document de base ntango ozoloba ozosololoki na hôpital batuni yo age na yo ozobela nini oyeba ndenge ya koexplike mpo sino makambo na yo nde solola koleke par interprète interprète pe bakobenga interprète mosu congolais oyo aloba lingala ayoki makambo ya famille na yo oyo mama azobela boye eza bien te il faut makambo na bino ezala confidentiel yango nalobi bien koyekola mwa monoko kuna ya misato nalobi ntango okomi kuna kota na collège opusa baklasse na yo papa papa mwinga yo tinde toza cameraman awa oyebi makambo ya kamera ya na video na lingala to na français tango okoma kuna kuti pe ba système ya sika
ba écran na biso la télévision kuna tolongwa kutu na HD on bino benga high definition to koma na ultra HD tolongwa na ultra HD au moment où je te parle to koma na 4K c'est-à-dire millions de pixels écran ozomona mutu boye neti ozomona ngona lola image neti mutu aza na lola donc au moins technologie s'est évolué donc yo kosenga ntango yo kokoma kuna ose recycler na ndenge ya kiba américain mais sikoyo il faut yeba anglais mpo obikela kuna oza électricien oza maçon oza plombier oza mécanicien ya bacamion misala wana ezopesa bien donc wana kutu akosa bino te kiaza na mbongo te mécanicien bazofutama bien baplombier bazofutama bien misala baélectricien bazofutama bien misala ya maboko papa kuna eza mbongo misala mpo omoni baaméricain bamingi aza na mbongo na ye abengi oyo akobongisaka toilette boye oyo kobongisa toilette boye $400 obloke kaka mai $400 mais il faut siko oyeba koloba monoko wana mpo bakommunike na yo to ocontinue classe kuna ozwaka mwa certificat ya kotiaka peinture yo oza moto ya décoration peinture donc misala ya babiro mingi kutu kuna eza na misala te mais misala maboko nde eloko eza promouvoir mpenza eza na mbongo koleka omoni yo moto ozoloba succès donc bandeko bazolanda ngai yekola mosala maboko yeba ndenge korepare batelevizio mpo kuna tobwakaka yeba ndenge korepare bacongélateur mpo kuna tobwakaka eloko okufika boye tobwaki yeba ndenge korepare mutuka parce que kuna eza biloko nyonso tika machine boye elakisi opere ozwika pièce wana oremplace kaka place wana mutuka etamboli mituka kuna ezaka électronique soki oza na baskill wana to baconnaissance wana yo mboka wana eza ya yo nalobi bien okobikela bien parce que mutu kuna afutamaka bato bafutamaka ata osali 1 heure dita bakofuta yo 1 heure dita na yo bon na ya suka mpe nalobi boye na cadre kaka koloba ndenge akobikela na États-Unis soki okontinue na classe na yo kuna badoctorat baphd banini gloire à Dieu bana na biso to orienté bango basala misala oyo ya technique kuna nde misala ezopesa banigérien bazosala yango bafrançais bajaponais bachinois omona bana bango bazosala baéconomie te ozomona bana bakongoli bazokende kuna biso te koyekola théologie mais théologie ti wapi bon non biso kaka makambo nyonso ka théologie omona bana bazokima makambo eza na mathématique o eza na physique o eza na chimie te biso tolingi wana te tokosala relation internationale États-Unis kozwa mosala nini po baza na besoin ya relation internationale te bango nde bado dominer monde mais soki osali physique osali mathématique osali chimie osali biologie to mosala ya maboko wana babeteli yo lusako nalobi bien naza na caméra nalobi babeteli yo lusako po bayebi ke yo toza na bosenga na yo okoki korepare pneu okoki korepare bantene okoki komata likolo ya bapilone donc misala maboko eza na mbongo neti bainfirmier banurse badocteur misala wana nyonso oyo ya maboko sikofwa yana badiplôme na ye awuti na okishasa yaka na mwa badiplôme na yo kuna ya biso awa kuna tokosalisa yo mpona koconvertir yango mais yo mpe force na ndenge ya anglais ntango okomi na anglais ya kodefendre okoti na mwa cours moko boye mpona ozwaka certificat ke oza plombier oza certifié électronicien oza certifié réparateur et si le fongoli business na yo imagine toi osombi télévision lelo ya $3000 kuna baza ba 3000 ba écran mususu ba 4000 $5000 après bala moko télévision kufi ok kuna ba bisi non boaka soba mususu mais ceux qui mutako réparer na $500 au PC $500 bala moko $500 wana ozimba la moko ovandi epa na yo to na kamwa bureau na yo $500 ekoti yangwana mais na eko sukisa na ko betela sete likambo parce que yo lobi mingi to lobela likambo ezo pesa succès na États-Unis likambo ya sukeza kotosa mibeko papa mwinga oyebi nini kuna eza mboka mibeko donc ndenge na yebisa ke ne bandelike komela masanga te olangwe pe ozokumba bakokanga yo kaka pokuna baza on dirait kisi bakokanga yo po bebi ke okomi danger na yo moko mais danger public na bato ko tiko tuta po bomi omoni kokumba te zwa uba to lift po ba taxi kuna ezali na telefone kaka bo obengi ba yeko zwa yo place ozali na mulango na yo ba tiketi na ndako na mbongo na poche mutako simba ezate ndenge ezali sécurité ezali
tosa mibeko eloko akobeta mama yo papa ozobeta mama pona nini obeta mwasi na yo boswadi pona mbongo chèque yaki ya 1800 $, mama azwi 400 mbala moko atindi famille na ye ayebisi papa te papa ya siliki mbala moko ceinture mbala moko likofi eloko wana toboyi kuna soki mama babeti yo pardon ko benga nano police te boluka bobongisa na kati ya famille boyokana soki pe bino mibale bokokite boluka pasteur kasi boyisa pasteur likambo eza awa toswana kila mama bona boy ava makambo ekoma epambula matari poso ke komi kuna papa mbala moko boloko papa mbala moko record na ye babebisi babi ya betaka basi tosi toyebi déjà et puis kuna tio kokufa ekosefasaka na computer na bango te makambo nyonso kota premier jour osalaka mabe nyonso bazokoma nyonso bazo enregistrer tio komi boki oluka musala bapoile musala no yo betaka bato yo simbaka bana basi pamba yo omelaka masanga tomoni be yango na computer na biso omoni ebebiseli yo record donc kotosa mibeko wana na lui kobeta mama te kobeta pe mwana fimbo te mwa kofi ya muke kopese mwa discipline mais obuzui sentir obeti mwana to fimbo penza ozu nzeto beti mwana etiki trace mwana ke na classe tango koma na classe kuna mbala moko ba moni kaka to ba moni mwana zaka boy azolo bate ba yeli yebisa biso what's going on nandako za nini ba leki na ko nzela kinsweke bazwi mbala moko mwana bimisi makambo papa beta kinga makasi mama beta kinga bona boy mbala moko komi ka criminel babengi yango criminal case po bobeta ki mwana omoni donc kotosa na clôturer na likambo ya kotosa mibeko ya mboka wana pona nini ezali ko bloquer batu ba évoluer tango ke ngana na betio na bonino na longoli lino moko kuna eza $50,000 to eza 10 ans prison batinga na prison yo sikoyo nga mwasi na ngai atikali bana batikali yo pe mutokangisi nga komi ko regretter ndeko wana zokemba kuna famille na ikomi pasi pona il fallait to résoudre likambo na famille yango tolobi bandeko toto samibeko kuna pomba ala raté pomba zate po mbula matari yende mokonzi ya matere na président na yo na ngai toza biso moko même égalité devant mibeko même égalité ninge tokotaka na banki bo balobi yo premier ministre bolekisa ibo kuna ezalaka te oto yende yende pomba ya Kinshasa le roi de jungle akoti na pharmacie bolekisa nano biso nyonso kaka molongo moko papa nalobi ata na supermarché tokokota boye bazo servir balobi non kota na molongo oza premier ministre oza ministre d'état zela na molongo oza docteur oza diamantifère to etali biso te na molongo ya leki ata oza pauvre leki ata président akoya azelio leki ba servir yo ke na banque ba servir ngai nde ba bengi okay next dans notre pays ndeba basoda bakotombola yango na lobi eza mibeko parking eza pona batu nyonso eza ya président te eza ya nani te oyo eza na priorité parking eza handicapé kaka kuna omoni ndenge bino bozalaka awa yo tia parking awa yo lokola mutuka na yo te makambo eza te biso nyonso toye na magasin wana toza na droit parking wana oyo eza na priorité kolega biso nyonso eza kaka handicapé to mwasi wa zemi makasi nde bakotikela parking mais biso ba mususu toko parker place moko au comprendre papa donc on a clarifié pour bande na biso bazoya bebi ke boko ya belé pour te souhaiter une bonne chance ba bazana possibilité pour avoir passeport il y a 2 jours 3 jours bo beta makasi bozwango pour année ebele boko ya kuna na États-Unis. Voilà, merci bandeko na ebike lisolo et sepelisi bino lisolo et salibino malamu papa patient avant to kabwana bambote na bandeko nyonso yo balandi biso. Bon, bambote eza batu baza ebele kuna na kokiko kontete mais papa Robert Bokianga, papa Stéphane Matondo, papa Tony Lubazadio, pasteur Opira Mitogo, pasteur Leruich, bandeko nanga ya Kalamazu nyonso bino nyonso kuna batu ya Grand Rapide bozo soutenir biso bandeko Lensing na Chéri nangai Rosalie Baraka bino nyonso na pesi bino mbote makasi bandeko ya
Illinois bino boza ba champion bandeko ya Charlotte boza ba champion Charlotte na Raleigh boza ba champion bandeko o boza na Dallas Houston boza ba champion en tout cas na komi awa bato ba pesi bino ba mbote belé ba sepeli na musala bozo sala. Vous êtes la force du changement. Aujourd'hui les changements traînent encore à venir, mais avec vos efforts nous savons que ce pays nous appartient. Le changement c'est vous, la diaspora congolaise. Na pesi bino merci mingi na lobi mingi pona bana ya info 16 oyo ba yambinga ilelo mwana mama TV pe elongo ba bazo yambangai pona tolobela makambo oyo. Donc soki boke na info 16 boko mona peza ba vidéo na biso, boke mwana mama TV boko mona ba info na biso. Donc to pesi bino longunya mingi na ndenge bo pesi biso ngonga oyo to solo la kana monoko na biso o ba tebele ba isanga na lobaka mingi français ya makasi na loba lingala bon le loba yo kinga personne na bina lingala. Merci mingi nzaba pambola bino. Merci. Mais ya lelo pesi libota mbotete madame po esala nga bien tango zo pesa. Madame nanga na pesa ka elusako po ye aza mboka mapinga na mboka États-Unis alongoli biso na kati ya Sony azo servir na kati ya US Army. Donc boye na ibi ke alati déjà nzokoto na ye aza na kati ya azo bondela mboka wana. Et puis eza loko moko tolingi ba congolais bazo koma kuna ba kota na kati il faut za bazolo ba ka diplôme d'état diplôme d'état kaka ozana green card na diplôme d'état au côté de l'armée américaine. Ba avantage comme mususu tokolo bakango après mais ba avantage za ebele tango côté na kati. Voilà. Ngai pe na ke kopesa mbote na roi Salomo est-ce que tokokani ndenge mogolo baga Patrick Valacio Asumani famille Mobimba na pesi bino mbote na mama Liliane na pesi mbote na ba petit na wana nyonso ba omelo ba anglais mingi nga na bi anglais te na pesi mbote na boss Dems Dems ndamba na pesi mbote na mama na bandeko nyonso na wakotanga te ne papa Pasia Baraka lobito wakotanga te pona lelo lisolo na biso esuki awa botika la malamu en tout cas vous partagez vous s'abonner tout le monde ayeba eza ngo secret eza likambo ko aider baninga vraiment merci botika la malamu. Bandeko na nga ya poto ya mukili mobimba boyoka na bino base na YouTube boyoka botala bomona bozwa eloko te po tunanga komba seni nini mwana ya mama TV chaîne eyeli bino biloko ya makasi oyo bolingaka ba actualité mwana ya mama TV chaîne ya makasi ya ye moko mfumu États-Unis mfumu States face à face na il est condamné Barack Obama longo Trump fora na ba Trump Dems mwana mama kolo ya chaîne YouTube na bino o bosolo Dems mwana ya mama Dems muninga ya Trump seke ya kosambeza te yibaki mbongo bati ya gouvernement awa na mwana mama TV balakisi bamoni muyibye comédien moko musicien moko asentaka violaka bana bato awa na mwana mama TV tolakisi asaka ndiboye mwana mabe awa joueur moko boye akoma ne footer akoma ne PD nani yango joueur PD beta ko subiente awa bakolakisa ngo sia. Abonnez-vous massivement na mwana mama TV. Nena zoloba papa liwa mwana pope mikolo na lobi mikolo bobe nga papa très fort. C'est que les yako yinda mabe. États-Unis bukani States indi. Dems mwana mama TV. Papa liwa lobi tozo continuer ko beta bango gauche droite. Ntangi Mbunzu da mwana mama TV champion. Oui I love you.